amis, j'espère que vous allez bien. Moi aussi de mon côté, ça va. Alors après avoir koka histoire auto et baté na suka to pesa faute pa ya moi si, to pesa faute pa papa bokilo, to pesa faute pa ya mobile. Histoire histoire ya le jeune couple na kombo ya mobile na kombo ya Kelly, moi si na kombo ya Olivier babalani ya dessela 3 mois. Na 3 mois de mariage wana mobile akufela maman atika na papa na ye. Alors balaki na pasa tika papa na ye va na ye mo na ndaku azui papa na ye akopova na ndaku du genre que Kelly a bengsi papa na ye na ndaku bakopova na ye na papa na ye na moi si Olivia. Jusque là tout s'est passé très bien à 3 mois de mariage d'abord bavaravi na bango bien mais il y a une chose aux alaka ceux qui mobile ake musala papa beaucoup du genre que papa ya bakeli akoma rosali sa moi si ya mwana na ye ba jemoro ya mabe genre que kosimba moi sa mwana na ye na nzoto ba partie mort intime na ba et tout voilà. Alors moi na bokilo ramona papa bokilo na sala ka yebongo olia ebisa mobile na ye pour ne pas que baby sa relation entre papa na mwana après frère ko garder secret. Je sais pas bokilo simbe na nzoto olia ebisa funda pa mobile na ye moi ko kokanga pa bokilo que non nazara moi sa mwana na yo mais comment c'est fait tirer ça la kosi marana tout kosi marana tout voilà. Jusque là marame comme ko le ka bongo papa bokilo ba kabone se répétera chaque fois med faut se répéter tout voilà mais moi si a bombe la mobile na ye a ebisa mobile na le côté a garder ka secret mais côté na kuna a gagner la pas bokilo ne. Et après 3 mois de mariage na bango mobile ba ko comité na musala moko quelqu'un qui na pays moko quelqu'un genre qui a voyagé pendant 3 mois. Na voyage na 3 mois atiki moi si na ye na papa na ye na kati ya ndako. Tu vois moi si a voyagé mobile a voyagé aki OK na ke moi si atika na papa bokilo na ndako. Alors papa bokilo mo na occasion moko ya bien po na ye akoma zo pena temps ya ko manipuler moi si ya mwana na ye. Alors mobile aki voyage moi sa tika na papa bokilo première nuit au mobile akindaki na butu na ngo vers 0h papa bokilo akoteli moi si ya mwana na ye na kati ya chambre. À côté de la chambre, on menacer jusqu'à ce que baby makasi moi c'est moi mbale za ndenge makote jusqu'à ce que papa bokilo aye ko violer moi si ya mwana na ye moko. Vers 0h, il a violé moi ça moi na accouché na. Et comme le matin tellement la fille elle était traumatisée en même temps confuse à mon eloko ko sala tête comme na tongo ala muki asokoli akepa maman na ina famille na yake ko pesa rapport abino akuta na maman na yebisa maman na yake mobile nanga a voyager kaka lobby mais je comprends pas papa bokilo nanga à côté linga na chambre asali nini a violé ngai abete pe maman na ba réalité de sur les kalaka sanda kuti ba vanda kawana papa bokilo ça c'est que ba jama be ko simba ye ba partie moko intime ko ça c'est que ba jemoro inapproprié pour na moi si ya mwana na a expliqué maman na nyonso. Et en ce moment là maman et moi si a ebisi Olivier que non benga mobali na yo expliquer makambo nyonso salimi a yebisi nyonso na o papa na sala kayo na o asala ki na buta lobi yebisi nyonso. Alors la fille a jugé bon ici maman bango non mobali na ngoti ko voyager comme kaka lobi akini makambo musala nanga komi kaka kuna maman ko pesa ba sango ke papa no asalinga boy c'est pas bien na préféré ko garder secret jusqu'à ce que mobali na kozonga na yebisi mobali na vérité na misu ya papa na mo reba makambo papa na asala kanga na o asala kinga butu ya lobi. Alors jusque là tout s'est passé très bien makambo la bango que comme le deuxième jour to comme na pokwa nango moi c'est façon on anda kuna libela ke kolala. Alors le père que papa bokilo na ye à côté là sur la chambre a violé sous pour la deuxième fois a bisi maman na ke non OK na ngasu nanda kuna ngate aujourd'hui na rosali na rolala parce que son na ke kuna papa bokilo na ngako pe ko côté na chambre a violé. Alors ça libo maman bon pas boyite andimi moi na ala nanda. Alors kuna nanda kuna ye kuna mobile na pas bokilo tikala ki ye moko to comme 22h 23h amoni ke moi ça moi na azoya raté akangi porte ya ndako. Donc on va 0h 1h moi c'est moi na azoya raté abengi mwana na oza na mboka mopaya kuna na appel vidéo abitala mwasi obala kaka jour moko oyo voyage olali na ndako te deuxième jour nango yepelo alali na ndako te a filmele mwana na chambre obalalaka abi mwasi no aza tellement infidèle tala ayo voyager lelo déjà premier jour alali na ndako te place alali e banité. Alors mobali ayoki message wana na place abenga mwasi na ye atina mwasi na ye que pourquoi olali na ndako te ye pas décidé akanga bakanda na ndenge na ye akankana na ndenge ne abengi moi cité atuni moi c'est le côté avant di kaka bongo silence to komi pe na tongo nango moi c'est so banga ko ko fa na ndako papa bokilo na ekuna na ndako na ye parce que so banga papa bokilo ako violé. Alors et comme voilà deuxième jour moi ça la liga na ndako troisième jour alors du fait que moi ça la na ndako papa bokilo benga moi la na ye kuna sa moi na eta le so moi na ndako ta le so moi na na ndako ta le so moi na ndako jusqu'à ce que eko koma un mois moi c'est va na kaka pa ya maman na ye mais baso na mobile na WhatsApp ti baso na mobile na WhatsApp mobile passa la semblant lokola yebe lokote lokola papa na ye bisaki lokote moi si koto passa la semblant il s'appelle mobile vérité morote parce que na ko zela mobile a out voyage aya aloba onyo na misu ya mobile et comme après un mois maman et moi si a ebisi moi que ça fait déjà un mois au tikanda wa libala na yo
sans mutu et tout voilà là déjà un mois et coquille déjà lelo mais quand kokenanda kuna yo ozonga obongisa et tout voilà là nanda soki papa bokula mais kisu ba jewana ngamoko na osani na ya kuna na yo osani kolobile. Et après un mois voilà moi c'est azongi nanda kuna ya kepe nanda kuna ya bongisa biloko na et tout voilà mon papa boklo abeti papa boklo ne ba kara et tout voilà. Alors la même nuit après un mois moi ça zongi nanda kwa la nanda kuna car toujours nuit wana papa boklo na buta badeli kaka même acte à côté de ce moi dans ta chambre à violer les sous. Oh comme trop c'est trop moi ça moni que oh pende comme kindoki azu mo bilamba na ndambo akangi na tongo lango azu pa mama na définitivement bi ke na zonga ndaka libana nga ti mukolo mobile nanga ako ya. Moi, tout ça déjà dans un mois voyage. Mais mobile pekuna, a dit qui bon après ça va papa koyebi c'est que chaque jour moi c'est là l'anda que tu viens qui m'appelle vidéo a boye pe ko tuna moi c'est eloko. Il sait papa na ke ko tuna moi sinanga eloko te atra la bongo jusqu'à ce que moi-même je serai de retour na koyeba ndé na osalini na ko régler affaire wana. Masolo ya kwanga tikela bateke ya immobilier tikela Imo Congo hôpital ya PDG expert docteur en immobilier Leinza Umayala pokuna mapangu nyonso za ya koteka sans exception esengeli boyebake pona ba problème na bino nyonso etali vente achat paix location équipe ya ba professionnel ya Imo Congo hôpital ba traitaka yango dada avec impact na idéologie botu na nganini ba service eza yele na Imo Congo hôpital lokola vente achat location paix likambo etali déménagement na bino bomi tungisa kutu te po ba bis permanent etandami wana kaka pona ko servir ba client na bango. Bonjour les amis président ya Imo Congo hôpital ben hôpital pour la nini. Donc toute personne ozoluka ndaku ya kofutela to ya kosomba pana biso ba maladie en immobilier. Alors nous sommes là pour na traiter cause la solution. Muto ozoluka villa, concession, terrain vide, même en location ou bien achat. Donc moi et mon équipe nous sommes disponibles pour nous la solution. Faites-nous savoir tous vos besoins immobiliers et nous nous chargerons du reste. Imo Congo nyonso ya koteka sans exception. Ima pango nyonso ya koteka sans exception. Voilà route de Matadi, beaucoup d'infirmières, d'infirmières bazali, bakoyamba bino, bakosala musala comme il faut. To bengi bino ebele ba maman ba papa, ozala posa achat, vente, location. To zawana pour ko pesa bino ba solution ya ebele. Maman kozala jouer des cités toza awa biso moko okoti ozu lobiko na yo. Ai mapangu nyonso eza koteka sans exception. Biso na Imo Congo hôpital, mapangu nyonso eza koteka sans exception na bino. Ya solo bondi melanga masolo ya immobilier botikela yango Imo Congo hôpital. Pokuna mapangu nyonso za ya koteka sans exception. Kodute te na ya bino pesa ya koteka. Alors, moi c'est quand bisakana comme on va pas maman jusqu'à ce que 2 mois et cocu et comme la 3e mois. La 3e mois on fait mobile azon mobile pas plus que na rozon à jour tel. Rozon na rozon à jour tel. Et comme un jour tel, moi, c'est pas maman bon que non, mobile, un jour tel, donc je dois aussi rentrer dans ma maison. Moi, ça je peux bisakane, ouais, que non pas maman bango, à quel nango nanda kula. Et puis mobile, nango à lobby, les lots y aïe. Mobile pays, c'est pas bon que papa, n'a la un jour tel, dès la raison à lobby, to kolandi le maramnos ne, bah ceux qui moi si yango ala la kawapa, et bisanga pendant 3 mois y abandonné kola lela. Wapi na misu na yo. Moi ça zonga nanda kuna ya bon si chambre na ya bon si bilema mobile maramnos parce que mobile na ya azozoka. Et mobile na azongi vers 16h. Quand on mobile azongi vers 16h, moi ça tali que non, mobile nanga où tu voyage, aye kaka siko na ko mama ko yambela basanga mabete et tout voilà. Na mobile nanga se reposer à sokola alia ala comme ça lobi na tongo na ko vandisa ye na solo la na yi. Alors comme pe wana mobile aye, moi ça ya bi mobile ya ça ba yambani et tout ba solo li calmement, wati mobile mai na douche, mobile sokoli, ati mobile biloko, mobile ali et tout voilà. Et comme pe na butu, ba côté na chambre mobile alali. Bah là les pénateurs mobile les la bouton n'a tout ni moi c'est le côté pas ça les gars semble le quoi et le côté moi c'est pas bête mobile li solo moko té alors et comme vers 23 2h 3h moi ça comme malaise moi tout voilà et comme vers tongo moi c'est vraiment fatigué les qui m'a casse kolemba lemba à se sentir carabien. Et en ce moment-là, mobile tellement bazar la docteur privé ou à traiter à baron, babi n'a pas bien un docteur est un lac ou à côté la soupe moi c'est et l'oreille est aux parce que alors on se sentir bien t'as l'amour qui vient te bakolemba ba fatigue et tout voilà. Alors docteur penaton voilà a un lac conseil ça moi si examen, conseil ça moi si examen, bah ça si moi si examen après quelques temps résultat aye ko bimake moi si azana zemi. Donc comme moi ça comme na zemi
batuna mwasi zemi batala docteur batuni docteur résultat bimizemi ya combien bayebisi que résultat bimizemi ya 1 mois na ndambo. Mobali il était confus avant d'ici mwasi ayebisi mwasi na voyager il y a de cela 3 mois. Na 3 mois wana loyebi ki nga na voyage yo tikali akoko zo zemi ya 1 mois te. Dis-moi la vérité, zemi oza nango eza ya nani? Moi ça ba di kolela. Andi kolela ba di ko expliquer mobali vérité nyonso. Que depuis to ba na oti papa na ya na ndako nanga asalisa nga ba jebora mabe ko simba nga na nzoto ko salisa nga ba jemero inapproprié pour nanga mwasi ya mwana na ye. Alors na wana ko gangela ye. Na mona ki na minute so peut-être na mina biso ki papa na sala nga boy peut-être ngebe sa relation entre yo na papa na yo. Na ça na ne ko pekisa de ba façon mais abana toujours pour insister. Alors à voyager qui la même nuit quand il voyage na yo papa na côté langa na kata chambre a forçanga a violanga makasa moi c'est bon ba les andenge morte papa no a violanga premier jour a violanga la tonga na ngona zonga na ndaku nanga nazonga pa na biso pa maman biso expliquer maman na biso deuxième jour non na quoi kola na ndaku parce que j'avais personne à la lisusu à côté langa sous na chambre ko sa ni a violenga nazonga ka comment ko na pa maman nanga ebisanga la benga yo mais na talaki OK voyage marama musala o komi boy directement na ko peso ba sango mo peut-être ngé trouble parce que mboka mpayoza na famille te na jija ki bona zela ozonga la voyage na yo bona betelo bakambu nyonso en réalité zemi o nazana ngona libubu eza zemi ya papa na yo. Moi na ki kotuna papa na ye makamno so moi na ye bisaki kotuna papa na ye que moi na ngai bisinga boy est-ce que réellement eza ya solo papa awangani abi je te disais à quel point moi na yo azalo kuta plus ndumba plus nyonso yo voyager à la benga ko chaque jour na appel vidéo na ba 1h ba 23h ba 0h que moi na ala la na ndakuté parce que tani ni onga na kozana côté la moi na yo zemi onga la ko violer parce que moi na ala la na ndakuté yo mo za témoin ba appel vidéo na benga la yo azui zemi na libanda ki ko kosela ngai papa na yo ba comme que ngam na violer ye to ngam na tie zemi ya erni parce que moi na ala la na ndakuté mobile avanisi moi ça vanisi na papa moi c'est ici mobile so kasi makamwa na zo ba zo kosa kende pa maman na ngai kende ko tuna famille na ngai ba ko yebiso à quel point na tanyos oyo voyage ki na banende ko vanda pa na bango na tika ko kushela mobile musu sondeo bana to bala na na tika ko kushela mobile musu te juste papa na muta violanga 2 fois na kata chambre pe na mbete auto la nga na yo mobile akipa maman bokilo akiko tuna la famille moi c'est bisi oui réellement eza solo papa na yo a violé moi na biso 2 fois déjà kana ndaku na yo bo moi na biso na ko banga ko yebisa yo parce que zaki na voyage boka mupayoke mama musala ayibitelo nyenge ko mena ndenga ki musika kuna na ko zela yo moko ozonga pa yebisa yo toutes les nuits papa na ko bengo ba appel vidéo lo ba ke moi na biso la ndaku na ote banande ko lala awa et on se mama mobala yo ki famille mwasi mobala yo ki mwasi mobala yo ki mobali aye ko se rendre compte que mwasi na ye azana zemi ya papa na ye zemi ya 1 mois na ndampe papa ngo bafana na ndaku moko et on se demande le roi commis qu'on a mis tant ko sala ndenge to bito condamné mwasi mutu après avoir papa beaucoup la ko ça baja mabe wana bande le demi fala lo ba vérité to recondamner papa beaucoup lo mtaza mabe ke ko koma tina niveau violer mwasi ya mwana na ye to recondamner nani en plus fini moi ça comme na zemi ya papa beaucoup basala avortement o ezali sumu to mobile anzima ko vanda la mwasi o azala zemi ya papa na ye mwasi o babima na papa na ye to asala divorce to eza faute de makamwana eza faute ya nani so par mobile ba juger abenga la mwasi to abenga la papa na ye alimbisa mwasi comprendre mwasi na ye asala ki bo pona mu ya papa na mona lingete papa na mona baka bwana to abenga mwasi zoba anzima ka ko vanda na papa na ye anzima ka ko vanda na mwana wana balongo la zemi to babota parce que so babota mwana na ko benga na petit frère na ye to aza petite sœur na ye en ce moment là c'est solution to ko sa famille la solution nini akabela papa na ye mwasi to alongolisa zemi o eza avortement to abenga la papa to abenga la mwasi to recondamner net nani na histoire wana OK après na situation on dit komi yango balandi na biso ya chamaloba na situation ekomi famille bota ba commentaire to eba soki solution nini famille ko kozona likambo o ekomi bandeko ya famille wana bo pesa biso ba réponse famille sala nini bandi maman na botama abotama mwana papa na ye to basala nini to balongola zemi to va continuer ko vana mwasi o papa na déjà mona nzoto na ye to abenga la mwasi to net na miti na balandi na biso ya chamaloba to sala ndeti nini
soki bosepelaki na histoire na biso ya mokolo na lelo topesa merci epai ya Beni Keba oyo azalaki na nsima ya caméra ainsi que famille Zaba na mobimba directement tozomona perfil Zaba na elongo na mwasi na ye Flore Bengi ainsi que Grady Mouya les grands journalistes ainsi que bino ba abonné na biso ya Tchama Loba TV. Ciao.